Mbote na tata, mbote na mama. Mbote na elenge mwasi mobali oyo ozomi na mokili mobimba. Tika nzambe apambola yo apambola pengai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba ezali ndeko na bino leki na bino. Papi mavuzi na France na Paris. Ndeko na ngai yo oyo ozomi na Afrique na Amerika na Asie na Océanie pe na Europe. Soki ngai na yo olamuki na tongo ya lelo oyo papa mama ezali kaka ngolu na nzambe po ete mingi tozalaki na bango ndeko na ngai basili kokufa basusu esi bakundaki bango basusu na tango oyo ndeko na ngai bazali na bamorge ndeko na ngai sokotali esika bilombe balali otali mwasi to mobali ya kitoko alali wana ndeko na ngai esi ya kufi mingi bazali kolela ezali pasi mingi ndeko na ngai tango bato oyo bazalaki na bomoi lokola biso bango moko babandaki kokende kosokola mpona soni bango moko babandaki kopona bilamba oyo babandaki kolata oyo ya talo babandaki kopakola mafuta na baparfum kasi lelo oyo ekomi mawa bato mosusu nde bakosokola bango ndeko na ngai bakolatisa bango bakotia bango na cercueil ndeko na ngai wapi bato oyo babandaki koloba na bango kenga nalingaka yo mingi lelo oyo nzoto na ya motu oyo akufi ekokende yango moko na lilita motu nyonso oyo abandaki kolia na ye komela na ye oyo alobaki nde na bomoi nalingi yo mingi ndeko na ngai bapakati mbango bawangani bango ndeko na ngai tososola bamisusu na ntango oyo ndeko na ngai baza na bamorgue e baza na na bahopito ndeko na ngai soins intensifs mpema ezali mokie ndeko na ngai mpema oyo nzambe aza kopesa yo aza kopesa ngai eleki na motuya bamisusu babaluki na babwatu ndeko na ngai basali banaufrage na bamasuwa bazali kobunda na ndenge na esengeli babima bamisusu na ntango oyo ndeko na ngai basali baaccident tala makila ezali kobima na nzela mituka e ndeko na ngai baza kokimisa bango bakumbi na sozwi bango bakende na bango mbangumbangu na bapompier mpo ete basala intervention soki bakoki kobika bamisusu na ntango oyo bakrashe avio esalami baincendi ndeko na ngai bamisusu na ntango oyo bamboka na bango babombe ezali kokwe ya guerre ezali baza kokima ntango ya kolia ya komela ezali te basusu ntango oyo baza kobunda na baniama pafa nguma azwi motu alingi komela ye bazali kobundana ndeko na ngai yo oyo oza na bomoi nzambe aza kosala kati na yo azopesa yo ngolu bondela mpona bato oyo tobondela mpona bango nzambe abikisa bango ndeko na ngai soki moto aza na boloko motu kaka oyo azali libre aza na libanda moto akobundela moto wana mpo abima ndeko na ngai tosenga mawa na nzambe nzambe nde esengeli abikisa bato oyo papa mama tozala lofundu te ntango ya bomoi eleki na motuya nzoto yanga na yo olobi ekopola na lilita nyonso ya mokili oyo tozali kowela ekotikala eloko eza nanu motuya papa mama tosala nanu devoir ya nzambe bongo ya biso bato ekolanda kote motu oyo ozali kotala liboso na yo toza kotala pembe na yo olobi akozala te akokufa kasi nzambe akotikala seko na seko ngai na yo olobi tokokufa ndeko na ngai kasi tolanda liloba na nzambe ekozala malamu papa mama maloba na nzambe oyo tokotanga lelo oyo ezali na mokanda ya Luc 19 ebandi na 1 tina 10 yango tokokabola ngai na yo na ntongo ya lelo oyo papa mama yesu akotaki na engumba ya Jericho mpe azalaki kokatisa yango ndeko na ngai nzoka nde ezalaki na moto moko kuna kombo na ye Zache azalaki mokonzi na bozwi ebele ndeko na ngai azalaki na posa ya komona soki yesu azalaki nani kasi lokola azalaki mokuse ndeko na ngai akokaki te komona ye mpo ete bato bazalaki ebele mpenza boye akimaki mbangu na liboso mpe amataki na nzete ya sikomori mpona komona yesu pamba te yesu akolekela na nzela wana ndeko na ngai ntango yesu akomaki na esika yango atombolaki miso mpe alobaki na ye Zache kita noki nasengeli kolala na ndako na yo lelo
Bala moko zache akitaki pe ayambaki Yesu na esengo. Ndeko nangai avana kitakuna na se na kanisi ngai na yoto zali koyoka. Moto oyo na kombo ya zache azalaki mokonzi Yusu ebele ndeko nangai. Ye azalaki na posa amona Yesu Masiya poete abandaki koyoka kombo na Yesu ndeko nangai. Kasi lokola azalaki ya mukuse ndeko nangai, pona ye solution ezalaki kaka isengeli amata na nzete pona batu baleki ebele baleki na baleki na batayi ya monite malamu na mata likolo ya nzete kotango Yesu akoleka amona ngai. Kasi ndeko nangai ayebaki ke Yesu akoleka na nzela wana. Tala ngolu oyo mutu oyo azwaki ndeko nangai, tango pe Yesu alekeli na nzela wana ndeko nangai, eza Yesu nde mutu atombolaki miso na ye likolo pe amonaki zache pe alobi na ye, kitanoki nasengeli kolala na ndako na yo lelo papa mama, pona nini te yo na ngai tosala ngo lelo oyo po ete Yesu Masiya alala na ndako na biso? Ndeko na ngai, mbala moko zache akitaki pe ayambaki Yesu na esengo. Ndeko na ngai, tala kaka Yesu alobi na yo lelo oyo nakolala epai na yo. Yo oyo oyebi ozana ba probleme ya ndenge na ndenge, tango mutu oyo oyebi ke Yesu akolala epai na yo, ndeko na ngai, nyonso oyo okosenga na ye nayebi ke akopesa. Kasi ndeko na ngai, yoka tango bato nyonso bamonaki bango ebongo bakomaki koyimayima bazalaki koloba, tala akei kolala na ndako ya moto ya masumu. Ndeko na ngai, nga na yo tozalaki te, seke bato wana bayebaki zache abandaki kosala masumu, seke bato wana babandaki komona via zache ndenge ezalelaki, seke babandaki komona mpona nini bango babengi zache azalaki moto ya masumu. Ndenge tolobaka, les murs ont des oreilles, likolo na se emonaka biso, peut-être ezalaki ndenge wana ndeko na ngai. Kasi zache atelemaki pe alobaki na ye, nkolo nazali kopesa awa pe sikoyo katikati ya biloko na ngai epai ya babola. Ndeko na ngai, yo mbongo na yo opesaka epai ya nani? Nzela mbongo na yo ekendaka oyo salaka mituna papa mama. Eske nzela oyo ekendaka nzela ya malamu? Mukolo nini yo kanisela babola ndeko na ngai? Kanisela ba orphelin, kanisela bato oyo bazana pasi papa mama mituna. Zache abandaki koloba ndeka kalobi awa ndeko na ngai, nkolo nazali kopesa awa pe sikoyo katikati ya biloko na ngai epai ya babola, pe soki na botolaki biloko ya bato to ya moto nazali kozongisela ye yango mbala minei. Ndeko na ngai, yo place yo zali papa mama to ngai na yo tomikanisa, tobotola eloko ya mutu te, toyiba mbongo ya mutu te, toskroka mbongo ya mutu te. Ndeko na ngai, tala zache na ngulu oyo akutanaki na Yesu, lokola ye moko conscience ezali kosala lobi, nkolo soki nabotolaki biloko ya moto nazali kozongisela ye yango mbala minei. Ndeko na ngai, ebongo yo ozozela nini osala yango po ete obika papa mama? Po soki osali yango te, ndeko na ngai, ekozala trop tard na mokolo wana ya suka. Paske mokolo ya suka, ndeko na ngai, kuna nde ezali ngambo. Yesu alobaki na ye, lelo lobiko eye na ndako na yo po ete ye pe azali mwana ya Abraham. Yesu alobaki na ye, ndeko na ngai, lelo lobiko eye na ndako oyo, s'il vous plaît, po ete ye pe azali mwana ya Abraham. Ndeko na ngai, Abraham papa ya kondima, Abraham azali mutu oyo azali na promesse. Ndeko na ngai, nzamba kokisaki promesse na bomoi na ye. Tala lelo oyo zache pe ndenge Yesu alobi alobi kuna tina na zache, ndeko na ngai. Kasi na suka alobi boye, pamba te mwana na moto ayaki mpo na koluka pe kobikisa bato oyo babunga.
ndeko na ngai mwana na moto ayaki koluka bato oyo babunga ndeko na ngai zala na esengo na tango ya tongo ya lelo oyo yo mutu oyo obunga kinzela mwana na moto aye kopesa yo chance ndeko na ngai ozonga na nzela papa mama ngai na yo toza kotambusa bomoi na biso ndenge nini tango mosusu tofingaki tango mosusu maloba oyo tobimisaki ndeko na ngai esalaki malamu te na moninga nzambe alimbisa biso tozali bato ya masumu kasi ndeko na ngai na mabe nyonso oyo tozali kosala tozongela yango te papa mama lelo oyo zache amataki nde toyoki awa likolo ya nzete mpona yesu amona ye kasi ngai na yo tokomata na nzete ya sikomore yango ndenge nini ndeko na ngai lelo oyo tokomata yango na nzela ya losambo kaka esengeli tomata na dimension mosusu ntango tokokota na losambo losambo ekokuma biso na dimension mosusu papa mama wana yesu akomona biso wana yo esi osengaki bolimbisi ya masumu na yo tala helicoptere avant emata ndeko na ngai etondaka na mopepe mpe ekomaka leger ebandi komata ntango ezali komata mpe bato batalaka yango bazali komona yango lelo oyo ngai na yo kaka na nzela ya losambo nde tokomatela ndeko na ngai tokokota na dimension mosusu ndeko na ngai ekota na dimension mosusu mpona yesu na nzela ya losambo akomona yo ndeko na ngai mpe akoloba na yo kita lelo oyo nakolala na ndako na yo wana bato ya mokili bakoloba tala yesu oyo ake kolala na ndako ya moto ya masumu papa mama kotala te oyo yo osalaki fukama senga bolimbisi na nzambe ngai na yo mabe nini oyo tosalaki nini oyo tolobaki nini oyo tokomaki oyo esali moninga pasi nzambe alimbisa biso na ntongo ya lelo oyo ndeko na ngai ya solo tozali ni bato ya masumu makambo mosusu eyaka na bomoi na biso ezali mpona nkembo na nzambe emonana kasi na bato ya mokili bakoloba oyo bakoloba bakotiola ndeko na ngai kasi nzambe alingi komonisa nkembo na ye na nzela ya makambo mosusu eyaka na bomoi na biso mosusu eyaka mpona koteya biso mpo ngai na yo papa mama oyo tozomi na mokili mobimba toyeba kobanga nzambe toyeba kotambola na nzela bosembo ndeko na ngai tolanda exemple ya zache atalaki bato te ndeko na ngai yamonaki alobaki mpe na motu te mpo soki zache alobaki na bato nasoki nakomata na nzete mpona kino omona yesu mpona yesu amona ngai bamosusu ndeko na ngai balingaki kowela deja bamata na nzete wana yango ndeko na ngai ntango oza na sekret na yo meme sekret ya ndako na yo ndeko na ngai kobimisaka na libanda te konfie yango na bato te ndeko na ngai sekret ya ndako na yo bomba ya ndako na yo na nzambe na yo ndeko na ngai me ntango oza kozwa sekret ya ndako na yo oza kokumba na bato ya libanda yo ozomona bazali baninga ndeko na ngai bango kaka bakotiola yo lobi kaka bango bakotonga yo ekozala retard tozala na elikya na nzambe bapasi na biso bia bisengo totalela yawe akosala oyo bato baza koloba ezali impossible ndeko na ngai bazali kokosa epai ya nzambe impossible ezalaka te tout est possible a celui qui croit ndeko na ngai soki ngai nao toza na kondima tokomona nkembo na nzambe yo oyo ozali koluka bavoyage ozali koluka voyage mabota musala nyonso oyo oza koluka ndeko na ngai nzambe akopesa yo sala nano devoir ya nzambe ndeko na ngai ekota na dimension mata ndenge zasha mataki likolo ya nzete ndeko na ngai mata na nzela ya losambo kota na dimension ndeko na ngai okuta na nzambe oyo nzambe akomona yo papa mama tokima mabe mabe ezali barrière na vie na biso elukaka biso tokufa esilisiso ngala kasi lelo oyo nzambe tala ndenge yesu akutanaki na zache lelo oyo nzambe ekorestaure vie na yo zala moto na esengo zala moto na esengo nzambe si abikisi yo nzambe apambola oyo apambola mpe ngai na oyo toyoki ezalaki ya bino bolobeli papi mavuzi na france na paris émission ndingambo te soki nzambe akolinga tokomona ba émission mosusu bye bye.